Bozokanisa nazomona te, nazoyoka te. Silence oyo nalati, soki mwana alingi asimba moto, batikaka ye. Pamba te na ntango ya Papa Mfuma Longo, mingi bazalaki kosakana na ye na ba mouvement, bazwaka ba problème makasi, liwa mpe ekomelaka bango. Mpo tozoteya bazokoyoka te malamu likambo wana eya komisa yo moko okende kosamba kuna tokendaka. Ba pasteur bateya moyen te, ba conseiller bateya moyen te, basa c'est le contraire, komi kofinga kutu. Kasi tikali moke, tikali moke, mpo maloba eza bato mosusu baza kobimisa moyen kosupporte eza lisusu te na ba mouvement. Oza kobanga lisusu te, ntango ya koponama ekoki.